Bonjour ou bonsoir. Selon elle, Oyo et Zalikoya, Kokutabino, Lelo, Nabongi Selibino, Soso, Mbal Oto Benga Kabongo, Poulet na français, Nangle Oto Bengi Bongo, Chicken. Mais Oyo et Zali Chicken, Had. Soso Yamakasi. Donc Soso Strong. Bandeko, mutu nyoso o alamba ka soso, foni o soko la soso na o malamu, mbalele ki to tumba ki ya mubimba, lelo to kati yango to, to soko li yango bien, bomoni, parti par parti bandeko za ko kata, oye za lokolo, donc to so kata nyoso, oye za li kote, kangabana lokolo, oye zali li peka, donc moutou fakata soso na ye parti par parti pour ça la ye bien. Bongo to zui bongo. Trois feuilles. To tie. Na place ya mungwa, ndenge ka to zo loba, to tchaka sou mungwa, te pono kombati sa kamo et puis, papa chef na biswa za a. Moi si foye ba toujours mensi, to leki si ma watu. Yangoy. To tie. Kib magie ya moi. Nazotia 5. Nga toujours na place ya mungwa yango yo na che ekip nini épice wana ya mezi place ya mungwa bandeko na che na ngai lisusu kib magie na ngai 5. Na banza bo comprendre bien. Alors onion na biso nini garlic na biso oyo ai na sali mobimba. Mubimba ana siko bomoni tina kaboli yango. Bomoni na kaboli yango katikati. Oyo mususu yangoyo. Oyo za parei nangayi. Bomoni na zana nini. Na kokipe ko chango na nini. Na parei. Esala mengayi na linga abongo ki. Sosi nanga oyo lingi. Oche na yo na parei. Me soko boyi, nga na chaka na nga na parei me ya manuele. Eno ya kuran. Yango, bomoni na kati kati na che. Yango yo, na che ya mobimba. Mobimba bandeko, na lobibye mobimba na che. Bomoni nde na kati kati yango, yango yo. Na kati kati, pone pesa nga yi okazion. Occasion enika mangai donc ndenge ka soso oyo to sala ki ya kotumba oyo siko to kosala bandeko ekozala bongo to kokalinga yango na place to tia ba soupe oto mesana kotia ba soupe ya bien bandeko pa yo ebongili to sala soupe ya ndenge to mesana soso ya soupe. Tozui soupu ya tomati to tie. Ndenge pe ba mama na biso ba laka tomati ako kamata kamwa mwamba muki ya tie. Mususu pa ko linganete tomati kaka tie. Lelo na ko laksa bino jar mususu pe. Toko liango kaka ya ko kalinga. Me toko tala soupu na biso wanande zaka kapona to ambelir yango. Biloko wano liena chango na para ndenge na lobaki na molinexi. Toko chango na molinexi. Tepo na ekode... ni kakago penza mikie mikie nga na linga abongo talo na tiliza kapara inanga oyo ya manuel bongoni na che. Na che ai na che litungulu na para iwana. Ala na soso na biso ya kotumba to che muskade to che oyo yangoyo. To che to matungulu na che pe ya mubimba lisusu bandeko. Yangoyo. Et puis, les autres dépendent pour avoir tout ça, les sauces moko. Ils ont un dak mse kos, mikolom sous na gomona na salika mi bale. Siko na kamati oyo. Bomoni na kaboli yango katikati. Katikati. Na zui kaka, katikati bandeko. Yango na ko tokisela. Bomoni si na sokola ki yango foko sokola ngo. O mama anakata kita chaki neka bongo te. Si na sokola ki yango bandeko. Bomoni kaka. Eloko na biso tozo tia, tchaka gu na soso, tango toki seli yango na soso bandeko, tchaka gu. Babiloko yango tozo lobaka na bino, ezo salaka ba changima, olie loko pandeko, na olie pandeko msusu. Siko mi bale oyu, ya joni oyu,
na o ya rouge na tiki ndambo na kokata yango na kotika ngo boite bandeko na kokata yango ndambu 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 boko mona ke na kocha yango awa na konika yango bomoni na kati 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 na konika yango awa. Merci bien, merci bien. Oyo ndenge na lobaki na konika yango to komona procédure to kokende nango yango na to kosala la sauce na biso ekikota tomati te nini te ndenge to mesana oyo soso to tie biloko nyonso muskadi nanga yango yo na koningisa ndambu pe ya oyo na tiki ya ayi na koningisa awa mbala moko na tie nanga na nzungu esili eza na ba misusu na tango ya sauce aza na tangawisi, akolinga tia tangawisi na ye. Oza nope na tangawisi te bandeko, se pa grave. Lelo toko sala kaka soso ya kokali, gata kumambeli lango na sauce oyu. Pona lelo, pona na miniti oyu, to suki na nuawa, toko kontinye sima, na zo grapeler na usilisa, na tia na ngango na moto, apre, nyoso oyu lere kebala na bie soso e beli, toko koti na procedure ya kokalinga. Merci beaucoup, tu continues bongo après. Merci bandeko, tu komi na étape presque ya souka. Soso na biso ya makasi yango bomoni, to tikika soupe ya muke. Soupe ya muke kaka poso ko tiki soupe ya mingi olongoli ba gunions tu ya soso. Alors to tiki kaka ya muke kaka. Sikoyo moni biloko nanga o na lobaki na nikaki. Yango yo nyonso bandeko nanga na tie na kati ya supu. Bomoni yango yo na tie nyonso na kati ya supu oyo. Siko ndenge zaboyi esili nango. Po biloko nyonso solo bandeko to tchaki eza nango a na kati. Nako bando tourne nanga kaka boyi. Tiyo moko komone beli. Ko kausa penza te. Muke kaka eke bela. Na bande sana oka 30 minutes esili. Soso tozo tokisa yango yo. Boko mona yango ko tozo kalinga plito. Ko kalinga nango bo yebi mwasi nyoso yebi ko kalinga soso. Ala on etape oto komi etikali kaka bino kaka bomona finissage esili nango. Esili. Oyo pa zali na tangawisi akoki na eko tia. Meto yebi ndenge to salaka. Oko rape yango, ocheka mwa mayi, ofini yango, mayi wana obakisi awa. Toujours kaka pe muke, pona, lokole saliboye, eze umela, tepo nyoso, esili nango kobela. Tokalingi soso, sos na biso tokwambeli, esili. Tokutani bongo, nasuka, merci bo. Merci ba o yangai soso na biso o to lobaki soso to kalingaki botala sauce na ngai ndenge sali sauce er moko bandeko to lemba ka ba sauce ya ba tomate to zala ka fatigue pona yango yango na bomoni na niki yango apareil na ngai bandeko na nikelaki yango oyo bomoni yango oyo oza na ngote chana yo na Moulinex ndeke na uta ekolombo kokino pe ko chana Moulinex mengana lingela kadanga na bwena na biloko na chaka na Moulinex na o na chaka na oyo oza na ngote ko mitungisa mateko kende ko senga pete kende na Moulinex nga moko pe soki na fatigue na kenda ka pe air moko na Moulinex po oyo senga ke energie Moulinex eza kura pru na silisi. Mais na lingelela yango na oyo en tout cas soso na biso bakalinga yango yo sauce na biso to sopi likolo yango yo bomoni yango nyonso donc ndenge ka to lobaka ba oyo yanga ya vrai ba oyo bazali toujours bomoni soso na biso yango bozomona ba parti yango soso na biso bakalinga zo eloko mosusu te. Oh mama ana kosi biso asali eloko msusu yango yo kaka soso bakalinga bomoni to dekore yango na supu wana yango wana to bayaka ba sosa tomate
sauce mususu yango yo ocheka mo pilipili pembeni bandeko okolia kitoko kitoko osepeli yango yo repa na biso ya soso makasi ya lelo ya kokalinga en tout cas na dédié yango na ba oyo nyoso ya ngai ya vrai na lobi bie ya vrai ya faute o bazali ko soutenir préparons nous tongo midi pokwa na dédié bango soso o ya makasi oyo nde ba kalinga na sauce moko spécial to sopika kalikolo. Merci beaucoup, to kutani bongo mbala ya sima. Bye.